mbote balandi Africa Daily Update ya bino François na ye lelo na ye komemela bino eloko nini alibiyo kolakisa bino juste comment okoki kozwa audio ya kitoko na bavideo na yo comment okoki donc améliorer audio na yo pe comment recevoir ba appel téléphonique en direct ya ba émission na yo osalaka ya YouTube ou ba émission ya Facebook. Donc nakolakisa bino étape par étape comment connecter ba équipement na yo pour que osala émission ou recevoir ba appel sans que écho ezala. Donc bozala ka connecter surtout ceux qui ont moto ya sika na chaîne na biso Africa Daily Update zala abonné okozanga eloko te parce que tokobanda mele bino ba vidéo ya boye pe comment améliorer ba biloko mosusu ya mike comment tokosalisa yango pour que tosala vidéo ya kitoko sans écho. Premièrement, pour que on démarre aux son ya kitoko, oza na posa ya micro, tripod, mixeur, écouteur, oza pe na posa ba mwa câble. Ndenge bozomona ba câble eza ebele, eza même pas ebele, eza juste uniquement oyo naza na posa na yango. Alors soki botali côté oyo naza na deux téléphones na ngai. Naza na micro normal, dynamique, micro dynamique. Oza tripod na ngai ya micro. Donc première chose nakosala awa, nakoya koluka singa na ngai ya micro. Nazwi singa na ngai ya micro. Naye ko brancher yango déjà na mixeur. Na brancher yango na mixeur. Une fois na branché na mixeur nde na ye lisusu nazwi tripod na ngai na branché après na ye ko branché na ici micro désolé donc c'est ça ezaka ba erreur technique quoi. Donc na branché micro na ngai oyo eza kaka mpona studio yo moko parce que yo moko kozala liboso ya caméra na yo eza na micro na yo donc c'est ça. Une fois na branché mixer nanga parce que mixer oyo nde kopermettre komixer ba voix komixer ba appel téléphonique komixer musique komixer voix na yo moko po etinda na destination ekoki kozala soit na smartphone soit na caméra de destination ya audio na yo parce que oyo ezomixe kaka audio. Après na ye côté oyo na branché micro na écouteur nanga pardon na branché écouteur nanga nyonso oyo okoki kozwa yango ba équipement nyonso okoki kozwa yango na eBay. Na branché écouteur nanga esika bakomi phone. Donc la branché écouteur nanga ezo permettre ngai na contrôle na yoka son nini nazozwa mixer ezo recevoir. Donc côté oyo déjà na tiki écouteur na ngai. Après lelo émission eza pona kolakisa comment recevoir ba appel téléphonique na ba vidéo na bino na ba vidéo live ou bien YouTube, Facebook, ainsi de suite. Donc, pour que nous recevoir appel téléphonique, nous allons poser un câble moko. Câble wana eza wapi na denga la kisabino mboko mona câble eza câble simple. Nous allons poser un câble oyo. Ce qui botali bien. Naza na posa ya câble oyo na luki ligne moko ya chaîne na ngai chaîne oyo eza libre parce que il faut naluka chaîne oyo eza libre na moni awa na ba chaîne na ngai tout eza libre parce que nazolakisa bino ezaka démonstration normalement ezalaka mingi occupé nazwi oyo naye kobranche na telefone. Ok oyo ndio telefone na ngai bato bakobanda kobenga bato ya WhatsApp, donc tous les appels. Na branché, na tiango pembeni. Awa naza déjà prêt à recevoir ba appel. Naza prêt à recevoir ba appel na téléphone oyo.
Donc nini une fois na branché na koya kofongola omoni bouton oyo ezo permettre nini kofongola micro, donc oyo na permettre micro ya bainvité na nga participa na nga ya émission nde ligne na bango natie yango na ligne 4 3 et 4 nde ligne na poni eza libre. Donc bouton oyo eza volume mpe ezocontrôle volume moto oyo aza nzela ya singa soki voi na ye eza makasi mingi nakokitisa yango mwa moke nakotinda yango mwa na gauche, soki aza na voi ya moke lokola ngai nakomatisa yango mwa moke namatisi volume na ye pour ke ekota na égaliser bavoi bason nyonso ezala égale. Donc awa nazo contrôler voix ya nini volume ya oyo ezokota na mixeur. Pe prochainement nakoki koexplike bino chaque bouton ndenge nini utilité na yango na koexplike prochainement chaque bouton na prochaine vidéo. Oyo eza juste ndenge nini okoki korecevoir ba appel na ba vidéo na bino. Après côté oyo ba appel entrant na gérer yango na gérer ba appel entrant. Maintenant naza na posa na connecter câble ya nini soki bato baza na posa bayoka musique soki nalingaka avant na banda émission na ngai nabeta mwa musique na ebandeli mpe na suka naza na posa ya câble mosusu. Câble nini naza na posa na yango naza na posa ya câble oyo moni câble oyo nakoya kobranche yango esika bakomi input nde esika bakomi input oyo na branche câble na ngai awa eza musique na ngai ezobeta awa na telefone na ngai oyo nde esika ya musique. Exemple ngai naitilisaka mingi Spotify, nafongoli Spotify na ngai nafongoli Spotify déjà na bandi nazolakisa déjà démonstration nazolaka application ezala prêt. Boyoki musique ekomi kobeta nakobeta yango ta molai te. Musique ekomi kokota awa na kati parce que naboyi ba droit d'auteur na ba musique na bango. O ligne oyo nini input eza uniquement ya ba musique quoi que ça soit ba audio mosusu oyo nalingi nakotisa na émission nini côté ya musique togere yango déjà. Maintenant tozokende esika nini sikoyo tosilisi korecevoir ba audio na biso na mixeur parce que awa tosi toconnecte nyonso toconnecte musique bason nyonso eza déjà bien stable, donc bason nyonso eza stable déjà na mixeur. Awa tokomi esika tokomi étape ya kotinda audio ezobima na mixeur totinda yango na caméra esika tozozwa image na biso parce que objectif ezaki tozala na audio ya kitoko na kati ya baémission. Sikoyo nazwi nakozwa câble oyo, donc nakozwa câble oyo na branché na esika bakomi out, donc sortie na branché yango mpe natindi oyo côté mosusu na yango natindi yango na caméra. Awa déjà son ekomi déjà prêt pona son ekomi déjà prêt pona kobanda kotinda na caméra kokota na ba émission na biso nyonso ekomi déjà prêt. Sikoyo ndenge nini tokobanda korecevoir déjà ba appel. Première chose oyo ezalaki yanga ya musique ezobetela yanga musique oyo eza telefone na ngai ezobeta musique esika musique ezoutela oyo nde esika bato bazobenga. Soki bato babengi oza na posa te
oza na poste osimba telefone na maboko lisusu yo okoki kosala nini ondimi kaka appel na yo une fois ba appel sortant ondimi appel osali appel ou ondimi appel na telefone oye na ligne ya telefone oyo toponaki oye na ligne ya telefone ofongoli micro donc bouton okobouge yango selon voix ya invité na yo parce que en même temps yo moko okozala na écouteur ozoyoka invité na yo na baécouteur na yo donc ofongoli ligne oyo donc aussi ondimi appel sikoyo ofongoli micro ya invité na yo donc maloba nyonso ezokota na telefone ezoya kokota na mixeur yo ozoyokela yango na écouteur maintenant ndenge nini yo okoki mpe korépondre moto na yo yo okofungola micro na yo oyo nde micro na yo parce que eza ya liboso oyo nde micro na yo ofungoli micro na yo donc yango oyo ofungoli micro oyo esika oyo bokomi kosala conversation na moto na yo donc osasire ke micro ya invité na yo eza kofungwama ya yo mpe eza kofungwama bokomi kosolola une fois osilisi na invité na yo oza na invité lisusu na ligne te oye awa okangi micro na yo parce que soki okangi micro te soki moto abengi brusquement nini sonnerie wana kobanda kokota na video oza na posa na sonnerie wana toza na posa kaka okotekisa déjà uniquement maloba donc chaque fois si conversation na yo il faut ozala ke okangi bouton oyo okangi déjà micro ya nzela ya singa bandeko soki boza na question soki bocomprendre te explication na ngai bokoki kozwa numero oyo bokuta na se ya video bokontakte ngai nakoki kosunga bino naza na problème te ya kosunga bino kote ya baaudio na bino parce que souci na biso eza to ameliore misala tozosala bainvité na biso babanda koyoka biso baaudio ya kitoko nyonso ebima professionnellement parce que mosala tozosala ya mboka il faut ka tobima kaka ke masolo ezala claire oleke tozala mbrouye na kosimba kote oyo olingi otanga nini ozopresente kote il faut simba telefone kote oyo micro donc ole wana mbrouye nyonso eza stable micro na yo eza wana telefone na yo eza kuna ozaka na mixeur na yo place ozocontrôle masolo tout donc soki eza na posa ya bamixeur problème eza te okoki kozwa yango na ebay eza baprix différent nyonso wana ekodépendre oza na posa ya combien de chaîne parce que ezovarie selon bacapacité ya bachaîne oza na posa na yango mpe na bamarque ndenge ya baprix mais soki oza na posa ya quelque chose très simple koluka te oyo ya lix objectif na yo soki oza na posa ke obanda korecevoir baappel direct oza na posa uniquement ya chaîne mibale moko ya yo moko ya bainvité na yo mais soki oza oyebi ke okoki kobanda korecevoir bato na plateau sur place 5-6 personnes na ndako na yo obi na studio na yo wana oza na posa ya mixer oza na baentrée ebele bachaîne ebele en attendant natiki bino tokuta na prochaine vidéo oyo nakosenga bopartage vidéo soki osepeli na yango bosala te kosabone parce que tokobanda kopesa bino bamasolo ebele tokobanda kolakisa bino ndenge nini bokoki korecevoir donc comment koaméliorer misala na bino parce que toza po toaide toza na posa te ofuta biso nini te toza po toaide kaka soki eza na problème kohésite te kobenga biso na numero oyo eza na se tokosunga bino na tokopesa bino bamwa 15 à 10 minutes tokoexplike bino par Skype, par WhatsApp, par TeamViewer tokolakisa bino ndenge ya koconnecte baéquipement nyonso oyo tout en fait nakotikela bino lien na se ya video bobosana te koklike balien wana mpe bolanda biso na baprochaine video mpe bozwa oyo boza na posa na yango mais bobosana te soki oza na problème ya audio problème ya video surtout komela biso problème na yo
ozokutana na yango mokolo ozosala baémission na yo. Eske mokolo ozosala baémission na yo ozalaka na mingi na problème ya audio, ozalaka problème ya image, ozalaka na problème ya makele background makele oyo ezosalema na nsima ya studio na yo osika osalaka baémission, komela biso problème na yo comme ça toyeba prochainement tomemela bino video nini. Surtout soki boza na sujet botindela biso, soki bolingi tolakisa bino eloko ezotungisa bino bokomela biso pour que prochainement toyeba nini tokoki komemela bino. Tosepeli makasi na remercie bato nyonso bazwaki ta na bango ya kolanda biso, mpe nasepeli déjà d'avance na bango bazwi chance wana ya kopartage bavideo na biso po bosala te biso nyonso toza na bit kaka moko malgré différence ya baproblème ebele me tozaka bato moko. Yango wana toye kaka te tosunga bandeko na biso baoyo baza na kati ya média, baoyo baza na baproblème ebele na baaudio image tukokota na mbala nsima. En attendant bozala abonné. Merci et ciao.